Ok. Tango tie ba pin boye. Eza pona elamba na yo e mouvante la kisi donc e bougera te. Biso tozaka oza tellement nazo pexé loko ya mutu kozala trop confidence que oyebi kosala musala. Eza mabe puisque okoki kozala na confiance yelamba te eza tisi ezaka muselulu. Nyonso ekoki kobina nango. Même ba professionnel ba professeur ba ote ya biso ba koloba na ok tia bepine donc ko se dérangera te tango zo tia bepine ezo supporter kaka yo ezo ko aider na pe kaka yo moko okokoma place wana okomona ke ko déranger yo te tango zo tonga oza à l'aise et ce que zo tia ba pine te ozo se considérer comme un professionnel c'est pas exemple nango pe mabete puisque zo get on l'expérience mais ce qui est mauvais que tango elambe kobeba yo obandela nga sikoyo bakobandela wana nalinga yango mpenza te nalingaka nasala eloko na nga malembe e propre e permettre nga ke nasala nini nazala na confiance eloko nasali ke ole nasala nini me keba ntango ozosala na bapine place wana il faut ke na nango malembe après olongoli pine na yo po ebukaka tonga machine yango réseau mpe baninga mosusu balingaka na bango kolongola kotia pine te puisque aoyeba kotia nini te baprotégera tonga ebukana te po aoyeba nde kozongisa tonga machine te tonga machine kozongisa yango ezalaka mpasi moni yango wana réseau bango mpe baboyaka kotia bapine wana na eloko mpo akokalia mosusu kozongisa tonga machine te tozotonga tomoi mpenaki tozokende bien fo bongisaka elamba na yo mbala ozala siria eloko ozosala ke okontinuaka kaka kokende elamba ifo ozalaka malembe patience ebele eleka mpo omona nde nini ozotonga elamba na yo. Bandeko na nga WhatsApp vraiment bazalaka béni pourquoi eloko nyonso tu nazalaka fo na bandango epa na bango ezalaka neti kaka publicité nazosala etango na YouTube ezalaka nalambi sikoyo video nalongoli baoya mabe nabongisi video apres ekoti na YouTube. C'est bon. Oyo totongi face moko ya jupe. Totongi face moko ya jupe tomoni yango mpenza etongami bien. Me bolingaka na balu sango lisusu tota non. Aboyi. Partie mosusu ya très important yango oyo biso tolinga kochanger singa te il faut olandaka singa eza important il faut olandaka singa nini ozotongela elamba na yo il faut talaka elamba na yo eza ya couleur nini biso tozalaka omona singa eza noir ozwi kaka otongeli client kaka pe elamba boye na tisi ya noir si eleka yango pe po nini pona ba noir eza na kati ya tisi wana mete ezala bongo te puisque noir ekouvraka nyonso tu me bilamba mosusu noir ekouvraka te neti oyo eza pepo tosala nini tokoutilize kaka couleur ya pepo na kote ya blouse oyo ezokota ekote ya bavelour tosalela noir mpona nini mpo epesa elamba na yo ezala valeur par rapport à basinga na yo kosalela kaka te basinga ke ozwi singa oyo eloko etikalaki okontinue nango c'est pas bien ebebisa beauté yelamba ya moninga ebebisa beauté ya client esikoyo ye mpe lokola ayebi ne kotonga te
ayebi pe eloko ni osali te azwika elamba ndenge wana amoni yango normal singa ezalaka yango moins cher surtout basinga coton wana ezalaka yango vraiment moins cher mingi bilamba biso totongaka ezala nango ka bacoton et alors il faut vraiment ochangeaka basinga ya bacouleur par rapport ya tisi elamba moninga apesaki yo to mpe oyo ozotonga nango mpo esala beauté ya elamba na ye soki elamba eza vraiment trop bien omona client aozonga lisusu epuis akosepela na eloko osalelaki ye nazwa linete mpo tokomi ntango ya linete o mosala ebandaka te mosala ebandaki deja malgré temps eza difficile mais mosala ebandaki na ntango nyonso efe kobanda mosala na yo na kotia overlopping eza moko oyo esalaka bilamba na biso ezala propre soin e tokendaka nango na 1 cm ya à partir elamba na yo par rapport à ba mesure na yo il faut calculer toujours ba mesure na yo puisque eza lokola gilette dès que ozokata ozosalela yango ezosala nini ezokata pe tisi na ba mesure na yo oyo otiaki ezodiminue tisi et soki ozokontinue kosalela esala nini omona mesure na yo ekomokie elamba na yo etikali monene bato mosusu mpe basalaka te batongi liboso avant basalela overlopping me nga nasalelaka toujours ka nde balakisai nga na ekole nabandaka na nga na overlopping après na kotonga na nsima namona bongo esalaka propre soin c'est ça donc tozokende kaka bongo tozokeka bongo so nazalaki na miziki me natieli biso awa nalinga kotia miziki te mpona eza baleson ntango otia miziki na se omwa moto mosusu azalaka na problème aoyoka lingala ifa bandela video bambala ebele e miziki pene ezalaka bien soki ozotonga puisque ememaka inspiration inspiration moko bien oyokana miziki na se ata baclassique musique ata miziki ya nzambe ozoyoka yango na se esalaka biso bien po ozala concentré na eloko ozosala napusi video pembeni po tokomi kota likolo awa eza blouse wana eza blouse ya chemise donc neti chemisette ya moke na likolo sikoyo tokosala ndeni naza na foto awa te toza na 10 cm ya dart eza point oyo puisque oyo eza tricot normal eza point oyo eutaka biso na boye ou bien te na boye mpona kopesa valeur ya poitrine ya mwasi e na blouse mosusu totiaka na boye mosusu okoki mpe kotia yango na boye na blouse a natiaki yango na mopandi eza 10 cm yango totonga awa ntango ozotonga yango il faut okitisa yango na se puisque forme na yo ezala pointe et na CP na luketu na kotia pe 10 cm mais natie 1 cm na longueur ya 10 cm avant tokoma touti na ceinture totie 10 cm donc touti na luketu tomati boye 10 cm mais na valeur nango eza kaka 1 cm pamba totonga na otonga na bino ensemble et oyo eza eloko oyo totiaka ba bouton omona yango eza na liboso na front
eza a passe tokanga ba bouton tokataki yango ezala normalement 4 cm totonga yango na sorti na blouse na biso puisque eza blousette à chemise tokotonga yango tokotisa yango awa tokotisa devant oyo awa na kati naokende yango na machine kuna nde nakoexplike bien awa nalakisi kaka ndeni mpo ntango na nozwa bolobo namonaki parti wana te c'est bon tout à l'heure awa toye kotonga yango eloko nyonso tokocomprendre te obengi nga na fone na nga ezalaka toujours na information na nga ya YouTube ou bien na Facebook toujours bainformation na nga eza kuna awa natie mesure à dart natie yango awa ntango natie yango awa yo kobanda awa te obanda yango au moins 1 cm na se obanda yango na 1 cm na se e tozotonga dart na biso ngai na banda yango na likolo mpo nakita yango na se tobanda yango boye tokita yango na se tobanda yango wana etokita yango na se otongi osali mwa okangi yango e otiki machine obandi kokende soki na stoppe eza mpo seke na comprendre te bisika nini nazokende e natikaki tisi nazwi tisi nanga nabongisi na continue fo ozonga lisusu c'est bon ekangami sizo tokati awa ndenge etikala asenga molai boye mpo kata yango okosala yango lizita tobenga yango lizita osala yango lizita ou bien lokola osalaki déjà point na yo ya retour okoki kaka kokata yango mbala moko mais c'est mieux osala balizita wana esalaka mpe bien mpo ekangaka makasi nyonso tu eza kaka mpona bénéfice ya elamba na yo ezala propre ezala na bamenance te e soki ntango tokotourne yango omoni yo moko nde eza ntango repasse na faire il faut emonana te il faut esala mpenza boye il faut esala flat faut repasse yango na faire ntango repasse ozwi yango mpenza awa bien boye esali ndenge wana esali boye j'espère que tomoni etotonga yango eso na mopandi boye so comprendre te toujours yebisanga komelanga ata na se na bacommentaire komela ngai nayebi ke bato nyonso baozela pyjama nde makambo siko tosuka wapi tosuka wapi bafeti mpe esili o tozela ya décembre so nzambe babatela biso totonga pyjama ou bien tocontinue kaka komela na sa commentaire loba nalingi pyjama mpo tobanda otonga na gu na bino mpo mpola ngai namonaki tochange tokota na système mosusu mpo tokotelema esika moko te mais soki oinsiste pyjama okomeli ngai na se pyjama nalingi pyjama asi nakataki yango na kolakisa yango na interview eza wana tobandai mpe deja kotonga yango lokola eza tisi ya suwa okomona mpenza ndeni ezobina me yo makasi nokala na korepasse oyo mpe na moto makasi te c'est ça mopanzi moko deja epesi biso forme monde elamba ezalaka bongo sikoyo tozocontinue tosala nini fo totia bande na biso oyo ya babouton bande na biso ya babouton ifo totia yango kaka tozotia yango ozwi kote oyo otiaki vini otia yango ifo ezeleka kote ya libanda mpona babouton otia yango place 1 cm so omoni mpe ezovanda te oza oblige okotia yango mpe bapine
sikoyo toke nango boye moni ebandi kopesa biso mpena mwa bote nango moke moke mwa ndenge nango ekozalela. Après awa okangi pine boye po ebinabina te. Fotalaka toujours eloko nini ozosala eza pe kobimisa nini. So ozotala te otonga noka ngulu ozokende naseka na mona toba ngulu tozokango wapi o boyebisanga na bakongole tozoka ngulu wana wapi mpo namona yango make sense ezaka esonaka te na makambo tooloba ozokende ngulu akendaka boye atala nsima te atala mpe liboso takokontinue neka kokende. En tout cas congolais ezalaka bamona ye moko koboya awa tozokende tokende ngulu te tokende mutu tokende mutu toboyi kokende ngulu okontrole yango mpenza bien. Voilà. Mpenza toke mutu lokwa toke mutu tokobebisa te donc oza droit kobebisa te mpo oke mutu arepresente deja nzambe donc okokende okobebisa te mpo nzambe abebisela omo te. Il faut ke mutu tika oke ngulu yango mpo bafuso bafingi mutu ngulu asilikako mpona moni yango lelo mpenza ngulu oke ngulu kokenda ngulu te. Tozokende mutu tosali boye moni na bomutu epesa biso mba moko ide soki ezolakisa biso ke na bomoto il faut ozwaka temps naki ngulu ozwa temps te. Ok siko oyo epesi biso nini epesi biso esika tosalaka boutonniere yango wana fo ezala nyonso ndenge moko. So obungisi yango awa oko mesure awa oko récupérer yango ntango repasse mais l'importance yango wana déjà epesi biso dessin wana biso tobandaki koluka. Sikoyo tosala nini tocontinue. Toke ngulu te toke peza bomoto ke peza bomoto boya okende ngulu oke ngulu etali yo moko wana osuka na nzela bomoto aba bomoto ezosala tokomi na tonga ta système mosusu ya kosote tonga oyoka ngo boye ezali olekisi yango folekisa yango na kibomoto pene esala malembe wana oyoka yango zonsima moke okitisi wana oyoka yango oyoki yango eleki moniso esi eleki nango c'est bon alo continue. Naotala toujours elamba nanga nde ezotongama aza sikoyo na confiance ke naotonga bien. So okomi kotatonga okomi sikoyo kosalela mpezaki bomoto malembe mpo tonga na ebukala te.
sauter. Moni na yo qui sauter. Na continuer. Après. Na yo qui sou na moni sou na komi pembeni na tonga. Na bandi sou ko salela ki bo moto. Faut sauter tonga no ki te ebuka o tonga machine. Na sauter. C'est bon. Allez, na continuer. C'est bon. Tato komi sou pembeni. To komi sou ko salela pela ki bo moto. Allez. Ok, on dirait qu'il y a 2 points ou bien 3 pour sauter. C'est sauter, tu continues. Comme il soupe mbeni, tu bongi c'est là-bas. Donc osepeli nango sika osani olongoli bapine po otiaki yango kaka po eyede yo place wana sika oloko elamba binaka tosani totonga lisusu 1 cm koto po evanda nia. Baleli elamba na yo. Loko atongiza te okokende nango mbango me ozoyebaka place nini ozotonga. C'est bon, pandi mako déjà acheté mes ati yango. Puis biso penza forme. Moi to katango ezate to ke nango côté ya repassage. Comment ya bini yango yo. Eza tellement belé. Ndambu mususu na katango na cercle ya jupe. Tant to ma place ana pe na olakisa. Sikoyo to stoper na awa. Et nazolakisa nde nini tokorepasa yango na kati yango mpenza bien nazwi mesure ya ceinture yango nalakisi awa sikoyo il faut repasser tant nazorepase omona col nango eza boye na baloli pe tisi nanga velours eke kote kuna na se awa natie na kati ya velours ape natie na kati ya col ya vini otie boye donc esali lokola col ya vini ekutani na kote ya mabe ya velours sikoyo kote ya bien ya vini etikali na likolo na yo ozomona yango obandi korepase avant orepase meka na machine nini ferme na yo toujours elamba mpona obebisa elamba te puisque soki moto eleki makasi esakani kozikisa vini wana yo okozanga yango obandi komeka avant otyango poids ebele eyosala nini ntango ozotyango poids ntango obandi korepase yango mbala moko ebandi kosala nini kokangama moni mobulu na nga nde esali ebandi sikoyo kokangama yes yo bandi sikoyo kokole yango ozokole yango soki otali bien omona ekangami vraiment kolekisa miniti moto makasi te ezikisa yango elingaka moto makasi te elingaka mpe malili te donc ezalaka il faut oyeba nde nini ya kosalela yango elingaka moto makasi te elingaka mpe malili te donc ezalaka ni chaud ni froid alors okela yango ndenge wana so otyango moto makasi ezikisa yango soki po otyango malili makasi ekangama te
soki mpe otia yango eleka moto ebele ekokole bien te. Donc fosala yango ozospread mwa moke na bacompagnie ya monene ete industrie totiaka yango mwa vapeur eleki bu et avant orepasser e okomona ekokausa yango nyonso tu mbala moko ekanga yango mbala moko. natali mpa na baloli omona yango kitoko na velure esali propre oyaya oyo ozika na velure esali propre ok naoka bongo vantisa mwa moke olongoli fo vantisa yango ata mwa une seconde quelques minutes po ewoma place wana donc ekanga place wana eza lokola colle. C'est ça. sikoyo eloko nini toremarke tomona awa ke ekomi poids moni ceinture ekomi poids oyo atosali yango ceinture ka ya pamba esimbi nango deja puisque ekomi kilo. esikoyo mpona kopesa yango forme nango ya ceinture koto tokotonga obandi sikoyo korepase il faut faire attention na velure elingaka moto te. Yes. oyo nasali mesure nanga divisé par 2 yango omoni epesi forme wana ntango okende yango il faut faire attention. D'habitude zwaka ba mesure et puis tiaka baligne kolanda moto nyonso nde azotonga te mosusu elle se croit ke aza professionnel yango azomema yango bongo mais sikoyo ntango eloko ebeba esala nini epesa esu devoir ya azonga nsima fungola omoni zwaka ba mesure avant osala kozalaka trop sûr te eloko ozosala puisque ekoki kobeba lisusu ekosimba te moni ntango ozokende nango ozozwa ba mesure ozoyeba ndenge ozokende nango ezala juste normalement so etengami ezala bien te puisque okorecommence yango encore ntango ozorecommence yango ezala lisusu na forme ya beauté te alors il faut zwaka temps na yo vraiment mpona kosala yango oui il faut zwaka temps na yo. boye sikoyo motema nange ekiti namoni mpenza ke sali bien sikoyo obandi kaka kozwa forme yo moko mpo omona ke okomi satisfait pourquoi mpo osali eloko ya propre so osali eloko ya propre te c'est pas bien pour l'état ozofungola yango lisusu obandela omona ebebi okomi na badifficulté ya kobongisa yango tisi ebebaka nango te okobongisa yango tel ke olingi mais sikoyo beauté nango nde ndenge ezalaki première tour ezala lisu bongo te mwa beauté bandi otengama c'est pas bien. D'accord wana vraiment top epesi biso forme tala epesi biso forme ya ceinture sikoyo tozolongola salite kolongola salite namoni salite etengami etie ceinture nanga salite nabandi kolongola yango na vini wana nazolongola salite po ceinture nanga esala tout droit nazolongola kaka salite ya vini etango ozolongola yango obanda omona ke baceinture nao mpe ya moke ezolongwa faut kalikela yango puisque nyonso to wana ezosala oyo ozolongola eza bamesure
Voilà. Mon esali mo propre mais so esali propre te pa na yo ozwi pe kaka o diminuer lisusu ti et ça la propre oza pe obligé te ezo dépendre par rapport place nini yango ekota soki osala yango pe na enveloppe oza na obligé pe osala bongo te puisque enveloppe atayaka yango très bien mais comme tailleur il faut longola toujours basali te. Good. Awa ceinture na biso esili tokomi na nini tokomi na col oyo eza eloko col oyo ezalaka na chemise na robe eza boye e biso sikoyo tozotia yango mpe vini nango na kati ndenge ezala na tisi oyo ya blouse alors tolingi totia yango vini tobaloli tobandi mpe kotia tobandi mpe koreplace ezala na oyo likolo nyonso tosala na bino ensemble comme ça yo moko okomona eloko yango eloko nde nini ekopesa c'est bon se otie koto oyo eza scarf wana ezali na chemise eloko liboko awa tobenga yango scarf na lingala nayebi te so elobi nini epuis na français pe nayebi te mais eza awa na biso ya liboko sikoyo yango mpe ife totia vini puisque ezwi velours et mesure na biso ezalaki oyo allez ça nini yo repasse yango c'est bon omona yango mpe esali ndenge motema lo elingi na yango ebimisela biso oyo ntango dable yango ntango gumba yango boye orepasse lisusu epesa biso oyo yango ezala awa na bamesure na yo osala yango mpe propre d'accord totikali na nini lisusu toza na kingo voilà kingo na biso ekezala oyo nalingi mpe na kati nango totia kingo donc col oyo eza sikoyo col na biso ezala oyo me na velours nalingi mpe col na biso mopanzi nango ezala na vini e tobandi mpe kotia bonjour tozongi Aston Baka bonjour bandeko na nga lelo na s'exprimer moke na mekako mibimisa na vandi pena temps ebele e so okuta na video oyo oyebaka ezala après kopanza matanga puisque kopanza matanga totiaki yango samedi ya le 15 donc oyo nazotonga elamba oyo ya koremercier team mobimba ou bien bato na travaillaki na bango ou bien bato basupportaki nga pendant que nazalaki faible e nakolobaloba mingi te awa na tozokontinue kosala elamba oyo nalobaki yango bien ke nakolata yango jour wana ya inauguration nayebi te comment on peut s'appeler ça mais nayebi kaka ke nakolata yango jour yango mpona bonga na bimasika na misu ya ba supporter na nga ou bien na misu ya bandeko na nga nyonso oyo basupporte nga nabima mpe kitoko no puisque toleli mingi toleli pendant on dirait 2 mois ya kolela
toleli vraiment pendant 2 mois mais nalingi su te tolela bana nzambe balelaka mingi te puisque bopesa moyini nzela tolelaka avec cause puisque eza batemps oyo eza baréalité moyen tokima yango eza te et soki tozolela epala biso tozoyeba kaka ezoleka na se ya baprière mais tozwaki temps ya korespecte mama et pour l'instant tozongi na système na biso nazokata ceinture na ceinture déjà nakataki yango oyo ezala na velours mais oyo eza na se na lingala tobenga yango soki na se trompe te vini soki na se trompe te mpo nayebi yango te mpena na lingala nayebi yango kaka na anglais et puis nayebi yango te na lingala te na français babengaka yango vini mais na lingala nayebi yango te soki eza babenga yango nini et biso tozokata yango kotia yango na ceinture puisque biso na anglais tobenga yango underfacing ezalaka oyo totiaka na se ya doublure ou bien na se ya elamba na se ya eloko po protéger ou bien te epesa support epesa eloko ozosala poids c'est ça tobenga yango underfacing et yango wana nazokata yango mpona ceinture nanga ezala ceinture normalement il faut ezalaka poids ceinture ekozala pepele te puisque eza support ya elamba nyonso tolati lokola eza robe yango moto esangisa robe na tenike ya likolo yango wana il faut ezala na vini wana mpona epesa biso équilibre ya ceinture ya elamba et jupe totongi na se eza jupe moko ekotaka tisi ebele soki opesi yango valeur te ekozala awa ezala pepele na ceinture na yo yango wana vini nanga yango wana na kati